Wakatonga balu ne bena jipitu nzambe
Wakatongola balu ni menaji pitu zambi wenu. Mudi wazamiana indike mesha bantwe. Mudi wazamiana indike mesha bantwe. Muluma mwaladina wae. Zambi, Zambi one, Zambi one, Zambi moye. Julunje ba Zambi one, yo. Bulabambo ba Zambi one. Muvuga bato ni bitu sima wa Zambi one. Ye pa Zambi kiwandi ngamba mwabeo. Mwanjo bishima singo chilo mochani. Mwanzo bishima chiwa Zambi moye. Malishina chabafuna Zambi nyeza walwe. Muluma mwaladina ngawani. Zambi, Zambi one, Zambi one, Zambi one. Julunje ba Zambi one. Muluma mwaba Zambi one. Chukapanga wakweza chini kubatulele. Wakatongola palu nebena jipitu Zambi. Vala. Uri weza mianda idike mesha bantu. Yeboa, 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 Otimba Yeboa, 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 Magabigila balapa, mulunda wani, Yesu bigila Lazaro, mulunda we, Magabigila balapa. Mulunda wani, Yesu bigila Lazaro. Otimba Yeboa, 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 Otimba Yeboa, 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 ka Yeboa, utuni batu Wakabigila Davide, wakabigila Davide, muntu omutima buwajule, Zambi kubigila Yobune, bwa Yobu muntu wani. Wakabigila Davide, muntu omutima buwanyimema Yombi kubigila Yobune, bwa Yobu muntu wani. Yeboa, Yeboa, ka Yeboa, utuni balunda benda. Mulunda wani, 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 mulunda mwipe, mulunda wani mwipe, Yesu, Yesu, mulunda mwipe, mulunda wani mwipe, Yesu. Chivu manja bale betu Zambi udini balunda benda. Chivu manja Zambi Mugalela udini balunda benda. Kubikila bala mane mulunda wani. Yesu kubikila Lazaro mulunda wenda. Kubikila Davide wangu chibabu wani mema. Kubikila Yobune Yobu muntu wani. Hagoma Yesu mukeshine Lazaro kenda gogo. Chabagando amujulu Yesu bimushuka bwala. Haji mamba tuwana yimwenda meyi waswemu. Ujiwabila bayidine tuyayi kubetaniya waba mali ya mulale. Tuyayi kubetaniya Lazaro mulale. Bafika kubetaniya mali ya wasamwaji. Mata wasamwaji bababila Yesu ne. Buwewe mwigala kuneko mwana wa mama gavama ufabwana. Buwewe mwigala ko Lazaro gavama kukula mo. Tavile Yesu wa Zambi muluma wajinanga. Muluma mwena me mwena jiri handegedi. Uji wambila matani meme njidibishen moyo. Ewa vitabusha yaya nikala ni moyo. Mata uji wanda muna Yesu ni kimbwa pinde ubwala. Kimbwa pinde ubwale. To
wanga chikondo chandekeji Yesu mulakweza myanda mata utuma Yesu kundekeji utuma Yesu kundekeji utuma Yesu kundekeji hadi mali umora nangwa ujela kumaka Samuel amani kubugulukashi Yesu kimugolesha moyo Yesu kwa Samuari chama kanda kwa Samuari sadutu wa Samuari sadutu wa Samuari wadi kera jeba lelo Yesu wa Samuari hadi Yesu legala mwadi ujiwela bena yuda lugo bile mamuzigi la weyi ndeshayi kumashamu walushila wa Yesu utumulegela kumashamu ndeshayi kumashamu ndeshayi kumashamu hadi bamulesha kumashamu ujiwabile bena yuda ne mumushilayi chibwe wala mwakweza myangu ndeleja janda muna ya mwala wa mamwenda magra wa fami ujumbe na mwabauni kamwena mushindu bwala watu wakaja nayi kamwena mushindu bwala abu mwakula kwa batu kuchereni mushindu bwala mugashima munyema kumbe lwabu kachereni mushindu bwala mudimu mushinga oswabu kachereni mushindu bwala kakajimwibela kumbe lu kachereni mushindu bwala ujiwendeshelana moto wadikena chepa lelo uyaka mwebe hallelujah hajibu mushajibwa ujiwela lubila Yesu liwela lubila lwa mulondo ulonda Lazaro kubafwa ubikila Lazaro kubafwa Lazaro mulondo wanyi Lazaro waba mata tukabu Lazaro udimweyi ulowitaba kubamoyi Lazaro kuitaba hajirimba musambwe bakulondela mubashi bweba adirimba musambwe balonde diploma jamwaneba jiji mukwatelelweji jikulondela muchanda nuwela lubilane musulayi noshaya musulayi aya Lazaro kwa salwengu andi ngimba musambwe malu ebosu asalwengu kalasaka abana beba malu ebasalwengu wadikenga jeba lelo walutadulwebe wakwamile irimi ntonda kumoyi mulunda waka bulobebu wene mwabu mwana memeu ni walu bana bekwanyiwe wenda ushana mema mulunda waka bulobebu tuni mwabu de bipalelo imala babana betu ujenza muluisi wanye muni musoma mwabeu uwewe mweta byuma lelo uyaya kanya bulunda weba hanu nibena byuma neba nasha muyata mujumu mulenga uyaya kanya bulunda weba
mulunda weba wawimba hanuni bena mudi muneba tatuwani iya walu mwarigema muli wenza ga mulwendu lwani mema welo chiyuma chinasha wimba wambala chinasha wimba wamyanda Yesu Kristo mwana wa zambi mulunde nani mulunda iwa chana na bana betu eze nani twambila balunda ba Yesu bana nani twambila balunda ba Yesu bana nani twambila balunda ba Yesu bana nani twambila balunda ba Yesu mutu yeni mulunda wenda mwekala musalayi ajubeta chilumbu ujumu bwelela mumu nasaba kwata mashininda nasa yeye mushibe ya muntu mulunda wenda musalayi uri mwagu mubwelela mubwalwabu elele wiye mulindamu kwene nasa ni mulunda wa musalayi wandetu nasa wa masista nasa voka wa somu kwene nenda mwabela muri wewa kiyosweyi muri musoba mkiyosu uje uto mundangulu tulu tukoseka mwisu uvuluka jigenga moyo wa munda usama kwene tatu kwene mamu bana benu bakubenga mukashimba munyenga mwabu mota ufwende shilangana bakanga mbaye nao uri mushala mwanetu ulale kwa mulunda weba moyo wa munda usama kwana wagu kwa chila walu kwana nasha masebeba erine weye mulindemu wagu kwa mbile mwabeu kwenda tendo abana kujulu kwenda tendo abana kujulu kwenda tendo abana kujulu yeye ki mulunda waso kwenda tendo abana kujulu kwenda tendo abana kujulu kwenda tendo abana kujulu yeye ki mulunda waso mwe ebalu mbari keme uri waza mulwendu lwan mema wene chibuma china shawimba wafala china shawimba wanyanda yetu yeto mwana zambi mwana uri nani mulunda kimwa chana na bana betu bani bani bete chilumbe bani abuelo bombe bani bete lelo mwale bani abuelo bombe bani bete mema mwale bani abuelo bombe chalo wewe bombe bani abuelo bombe pamasia Yesu pamasia Yesu pamasia Yesu tuibalunda pamasia Yesu pamasia Danisa yesengo Zarana yesengo Pepolo boko likolo Pona lukumu ya Nzambe Beta maboko Beta mulolo Pona Nzamba kudusama Jésus Yes, mon amour L'Seigneur Tamba masia kubutumi melumu Didi mumbi nurubisatu Myako mani bana wete Ani watamba masia kubutumi melumu Didi mumbi nurubisatu Myako mani bana wete Tamba mulumeo Kubutumi nejimanya Didi mumbi nurubisatu Myako mani bana wete Ani watamba masia kubutumi melumu Didi mumbi nurubisatu Myako mani bana wete Tamba mulumeo Kumbaso abutumbi Didi mumbi nurubisatu Myako mani bana wete Ani watamba masia kubutumi melumu Didi mumbi nurubisatu Myako mani bana wete Mukale na wewa Unirambi wadinanga Mukale na wewa Uniwani wako china yawe Mukale na wewa Unirambi wadinanga Mukale na wewa Unirambi wako china yawe Unirambi wabamoi Mukale na wewa Uniwani wako china yawe Mukale na wewa Unirambi
zambi wadina galenga zambi wakuchina yawe wakola zambi wakwambila myandawani ukalenga mwewa uli zambi wakuchina yawe zambi wadina galenga zambi wakuchina yawe uli zambi wabamoyi ukalenga mwewa uli zambi wabutumbi yawe uli zambi wadina galenga uli zambi wakuchina yawe wakachimuna maboke shonso ajabulu nemirimu yenda yoso kumukuna kugologota siawani wakachimuna maboke shonso ajabulu nemirimu yenda yoso kumukuna kugologota yoso wakatamba magalenga yoso wa satana nemirimu yawo yoso kumukuna kugologota siawani wakachimuna maboke shonso ajabulu yenda yoso kumukuna kugologota Chana muna kumbu ya bana beba, shira na tana mune. Muna kumbu ya bana beba ya wewa nyonga. Chana muna kumbu ya bana beba, shira wanyo wewa mchana. Muna kumbu ya bana beba ya wewa nyonga. Yago chana muna kumbu ya bana beba, shira wanyo tana mune. Muna kumbu ya bana beba ya wewa nyonga. Yesu yeo mwimana wewe ubikila bante wadi badomola. Yeo mwimana wewe ubikila bante wadi bashigile. Yesu yeo mwimana wewe ubikila bante wadi badomola. Yeo mwimana wewe ubikila bante wadi bashigile. Kani wewe mudi digere yaye. Ayana dikuni masiya wa. Mudi mulanda wa. Ayana dikuni masiya wa. Kani wewe mudi disawa yaye. Ayana dikuni masiya wa. Dikuni masiya wa. Nakufishi wa Mungu. Wamuchoto chobugalenga, ewa Yesu kimbunyega, wakalaya ubugalenga, kakalurida kadavide, Wamutisamba cha Yuda, Yodulutono loisha yuwa, Wamutisamba cha Yuda, Yomo Yuda kombila watu chilogu kumikale. Asana. Ay. Yesu wanyobda Yesu wanyobba Mwana lomo mutama bali basambo mu Yesu Yuda Bala betu bakaba kwata Yesu Yesu wa Yuda Okiri bana bakafika mabao Mambo na bela bao na bibo Oya ya kashime mwivi Lotero wakati mwivi wa
Mwakazi mbomu yeye kumwele jikoba Mzinduwa mfana tambo yuda Betali yeye kumanda muna Mwajana mewa njema malukai Betali wakabile solo yeturi wajomba koma Betali wakasoli vile wana betu wenda unyema Kayu wita waja wakupila batu wa Solo mwamelekele kwa vila ba Aka Silo Vita nye mubatu Wasungilangani Yeboza bichilumba Imugalenga wabina Chigula wanye Uritabu chamaganda wanye Weyo Maduda Kela Si vous avez votre Bible maintenant, j'aimerais porter votre attention dans les livres de Nombre. Livre de Nombre au chapitre 23. Commençons par verset 19 jusqu'au verset 24. Mokanda kotanga tukumibale na misatu zela kotanga zomi na libwa kino tukumibale na minae. Nous lisons le livre des Nombres, chapitre 23, du 29e au 24e verset. 19e. Du 19e au 24e verset. Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Amen. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Voici, j'ai reçu l'ordre de bénir. Il a béni, je ne le révoquerai point. Il n'aperçoit point d'iniquité en Jacob. Oui. Il ne voit point d'injustice en Israël. L'Éternel, son Dieu, est avec lui. Il est son roi, l'objet de son allégresse. Dieu les a L'objet de son allégresse.
Prononce correctement. Son allégresse. L'objet de son allégresse. D'accord. Dieu les a fait sortir d'Égypte. Il est pour eux comme le vigueur du buffle. L'enchantement ne peut rien contre Jacob. Amen. L'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination. Ni la divination contre Israël. D'accord. Autant marqué, il sera dit à Jacob et à Israël, quelle est l'œuvre de Dieu? Quelle est l'œuvre de ton Père? Quelle est l'œuvre de ton Créateur? C'est un peuple qui s'élève comme une lionne. C'est un peuple? Qui s'élève comme une lionne. Un peuple qui s'élève comme une lionne. Et qui se dresse comme un lion. Et qui se dresse comme un lion. Il ne se couche point jusqu'à ce qu'il ait dévoré la proie. Amen. Et qu'il ait bu le sang de blessés. Kokanisa tete nzambe azali moto. Oui. Ye akosaka te. Abongolaka makanisi na ye te. Soka alobi likambo asalaka yango. Soka apesi elaka akokisaka yango. Atindi ngai na pambola ekolo wana. Lokola ye abenisi ngai nakoki koboya kopambola te. Yawe amonaka mabe moko te epai na bango. Na kati ya Israel banyokolaka bato te. Yawe nzambe na bango azali na kati na bango. Azali mokonzi na bango. Boye bakumisaka ye. Ye moto abimisaki bango na Egypte. Nzambe azali po na bango makasi lokola oyo ya pakasa. Bakisi na bikila moko te ekoki kosala Israel mabe. Na tango oyo ekoki bayebisaka Israel makambo oyo Nzambe asalaka. Ekolo yango ezali makasi lokola tambo. Ekoki kolala te liboso te elia nyama. Liboso te emela makila na yango. D'accord. Nzambi kena bumuntu diwamba me ya mashimi. Kena bumwana wa muntu bwa kudi muneyi muchima. Byambe idiyi. Kena udishikisha anyi. Anyi byambe ibwalu. Kena ubwenza anyi. Eyo. Na kwanga tadi bwa kubavudishila disanga. Yeye wakabavudishila disanga. Nemema chena mumanya mwakudi kudimuna. Oui. Yeye kena mutangila malumabi mungachi mwabana ba Yakob. D'accord. Yeye kena mutangila michima mikola mungachi mwa Israel. Yeho Nzambi wenda udinende. Nedi jalubila jabukalenga didi mungachi mwabo. Ah. Nzambi wakaba atula mwa Egypte. Reprends un peu là-bas. Bandele sikawan. Nzambi wakaba atula mwa Egypte. Yeye udine bukola bunyama wamboa. Bulelela. Kakwena mwena muhongu mungachi mwabana ba Yakobo. Kakwena batempi ba ambuku mungachi mwabena Israel. Vous savez, vous voyez pourquoi on lit plusieurs versions. Boyebiti na nini tozo tanga minoko ebele hein? Muchuluba, ce n'est pas exactement dit comme Dieu voulait le dire. Na monoko ya chiluba balobi yango pena siki ndenge Nzambe alingaka loba Badi te. Bambane, l'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Balobi kisi to bamandona to bikila moko boye ekoki kosala eloko te liboso. Mais écoutez le traducteur, celui qui a traduit en Chuluba. Yoka mutu alimboli na Oduambe yene mobana ba Israël comme mweno muho. Ce qui est tout à fait contraire. Ya lobi ete kati na bana Israel ndoki azate ezo yokana te koto ba komi ndenge mususu mutu achiluba na bite soki pe. To muchuluba wamba bimpo umvo bimpene muhongu kawena wenzela Yakobo bwana. Ah na chiluba sosola ete ni mbwanga kabwena mwakwenzela Israela bwana. ezala kindoki ezala kisi ekosala Israel mabete. Voilà la traduction normale. Tala ndenge bakolimbola bien. Tuya. Katata ne bambila bana ba Yakobo ne bena Israel ne. Yehowa kenza chinyi. Mona bantu ababadi babika bumuka jwanyama wantambwa. Oui. Ne yeye udu bika bunyama wantambwa. Yeye kena ulala kabiri to
nehade chintu nehano imashi achintu chakashiheye. Amen. Acclamez pour la parole. Beta maboko pona liloba. Il faut que je vous dise acclamez. Naloba na bino bobeta maboko so basisi otanga. Amen. Hein? Voilà, c'est ce que je vais vous enseigner. Nalina tangi sabino sika. Awa. Kichindi muswa umvo aujourd'hui lelu. Ne eloko na lingete o sosola lelo. Israël mudi hatuka dende da moi Jepito. Israël tango abimi Ezipito. Balak mukalengo mobo yakabikela balama. Balak mokonza mob akebenga balam. Bimpungele la bantu abamulao. Tala lakele langa bato mabe. Kadi zambi du ambela balama kwambidi na shedi mo di mama chumu kwambela to. Nzamba lobi na balam koloba liloba oyo nga na zangi koyebiso te. Verset indi mfumo kudibadisha Mikapo na uto tangisa. Udi deuxième partie wa prédiction wa balam. Ezali eteni ya mibale ya ndenge balama sokolinga kosala mabe. C'est ainsi que j'ai intitulé la prédication d'aujourd'hui. Mon sujet est la deuxième prédiction de Balaam. Nde na pesi mama likambo ete makanisi mabe ya lolenge ya mibale ya Balaam. Mais madi azakwamba kudi Balama. Maloba o alobaki liboso. Badiba mubikile kudi mukalenga ubwani ela Israel mulawu. Babengi ete alakela Israel mabe. Adi ufika nzambu dute kamei mukana mwenda. Tango akomi nzamba te maloba na monoko na. Donc la prédication mais madi azakwamba. Lite ya to loba si baloba. Kimu meja muntu tome sous l'inspiration divine. Na makanisa motote kasi na emoneleli nzamba pesi ba. Udu ambachi. Alobi nini? Dieu n'est pas un homme pour mentir. Nzamba za motote po akosaka. Zambi kena muntu. Nzamba za motote. Il n'est pas comme nous. Aza loko abisote. Pour venir un jour s'excuser. Pete aya ko senga bolimbisi. Mudu muntu mwagwambe excuse-moi. Papa moto alobi limbisa ngai. Ou bien que vous m'envoyez bien pato. Yoka kinga malamu te. C'est ça le coutume des gens. Lolenge to momesano abato za bongo. Zambi kena na kuto. Nzamba za bongo. Il n'est pas un fils de l'homme pour se repentir. Aza mwana motote po abongo la motema. Keno kudumunu muchima. Ya bongo la motema te. Excusez-moi. Je me repens un peu. Non, il ne fait pas ça. Ngai na bongo li motema liboso na te. Yeye mwamba boalu. Soka lobi. Udubu kumbasha. Akokokisa yango. Yeye mwamba gi. Soka lobi lilobane. Udubu jikisha. Akosisa yango. Ce matin, na tongo lelo. Il m'a donné l'ordre de vous bénir. Apesi ngai mitindo na pambola bino. Alléluia. Amen. Soyez bénis au nom de Jésus. Pambola makombo na Yesu. Soyez bénis encore une fois au nom de Jésus. Pambola makombo na Yesu. Oui, balamudu ameni. J'ai reçu l'ordre de bénir et non de maudire. Balamalobi ete ngana pesiami na ndingisa ete na pambola na la kuchindu mubelesha kakwena muntu dubo kuchukudu munana. Soki ngai na pamboli mauto moko ta kobongola yango. Zambi kimu mona bubi muka chimwa bene Israel. Zamba moni lisumu kati ya Israel te. Kimu mona bolu bubi muka chimwa bana ba Yakobo. Amoni likambo mabe kati na bana Jacob te. Kadi udu ambachi. Kasi alobi nini? Mon verset 20 na molongo ya. C'est là où j'aimerais un peu commencer à détailler la prédiction de Balaam. Ne esika na kobanda kolobela maloba Balaam malobaki. Udu wambane alobi boye. Yoho Yahweh udi mukalenga wa Israël. Azali mokonzi ya Israël. Mukalenga wabu mokonzi na bango. Il est l'objet d'allégresse, de son allégresse. Yende moboko ya esengo na bango. Il est l'objet de sa joie. Yende nkolo esengo na bango. Alléluia. Amen. Voilà par là où je vais commencer avec la prédiction de Balaam. La parole de Dieu déclare que son roi est l'objet de son allégresse. Non, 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 non. Toi, tu interprètes mal. Son roi est l'objet. Et le sujet. Hein? La source de sa joie, la source de son allégresse, n'est rien d'autre. Ce n'est pas de l'argent, ce n'est pas les enfants, ce n'est pas l'anniversaire. L'objet de sa joie, c'est son roi.
oyo asalaka esengo na ye eza mokonzi na ye. C'est son créateur. Mokeli na ye nde. C'est son rédempteur. Ye ne mosikoli na ye. C'est son sauveur. Ye mobikisi na ye. Et quand je parle de la joie, il y a certaines qui ne comprennent pas. Soki na lobeli esengo bato ebele basosolaka te. La plupart ne comprennent pas ça. Ebele bayokaka te esengo eza. Muchulu badi bambene lubile lo bukelenga. Na chiluba balobi ete soki bagangi pa mokonzi. Là vous comprenez? Wana boyoki ya. Vous n'avez pas compris. Nanu boyoki te. Je vais expliquer. Nakolimbola lesu. Je vais vous faire comprendre le sens. Nakosala ete bino boyoka. Quand vous êtes heureux, soko za na esengo, vous criez. ozoganga. Alléluia. Amen. Quand vous êtes heureux, how do you sanka? Tango zalaka na esengo salaka ni osepela. Non. Ezate basilisi otanga Bible beta kasi maboko yozotala. Everybody bakwezele hebo Oyo kumaka. bazotini kopamba. Bwadi sanka dia nzambe du mukula matoni lelo kwene na dito. Pone esengo nzambe abeteli tuno lelo oza nango te. Il faut baloba no beta maboko. Bato boni baza na malita. Amen. Ebele boni bana malade. Amen. Amen. Quand vous êtes heureux, Tango za na esengo, vous explosez de joie. ozo pasuka na kati esengo. Udu taika. Ozo pasuka Ne di sanka. na esengo. Udu munu muntu hika. Mwana mutu apumbwe. Udu munu muntu elambila. Bato azoganga À cause wa joie. pona esengo za nango. Oui, mais vous dites parfois, oh, ce n'est pas, chez nous on ne fait pas ça. Epa na biso basalaka bongo te. Vous ne faites pas ça. Osalaka bongo te. Vous avez tort. Yo okweyisami. Hein? Hein. Il vaudra mieux quitter ces gens-là et trouver les gens qui font ainsi. Tala, longwa kati na bato wana kota na bato o basepelaka. Que dit la joie? Esengo eza nini? Alléluia. Amen. La joie dit Alléluia. Esengo elakisi Alléluia. Ce n'est pas moi qui dois toujours dire Alléluia. Eza kaka ngai tende nalobaka Alléluia. S'il y a quelqu'un parmi vous, Soki oui, quand il dit sanga de Azab, Ouais, Alléluia. Yepa koloba Alléluia. Amen. Amen. Nous devons voir bien. Bokinga malamu eh. Chidi chamba chinchi. Nini ezoloba bongo? Disanga. Disanga dia franc. Esengo mbongo. Ya mwana mulela. Ya mwana. Ya anniversaire. Ya anniversaire na. Ya mariage. Ya libala. Disanga dia mukalengu du mukula matoni lele. Ah esengo na mokonza batelo kino lelo. Mukalengu du mukulu il invite toni lele. La La plupart ne comprennent pas cela. Imaginez un peu. Kanisa. Bane benu bon, est-ce qu'ils sont vivants? Bande kononyo soba na bomoi. Badi bakolele na bodi tokotomo. Bon soba dikoko. Ba onyo sobo botama mokolo moko bazali. Parfois bako mbatu kilano mudif. Ba mususu kutu ba sopise mina bango. Ya bedi fois du balonga na dindi ditoko. Parfois bano ne manga kindi tokoto. Zemi na yo kutu mer na bino abunda asopango esimbate. Masamba makutu ta miodele ni miodele. Ba malade ndenge na ndenge trio. Wewe kwa numu foto. Yo kufite. Abone ba umashifa bantu. Ah, ba biolokola yo. Accident mikuku ata. Accident ezwayo. Kwa numu foto. Yo kufate. Odine moyo. Ozala bomoi. Nginye beshi. Na tuna. Odu mukula matoni lelo ngani. Wa batelo kino lelo nani? Kadi chidi mwa kumwenzela nche. Kasoko sala nini? Gloire au Seigneur. Amen. Ah, Dans notre assemblée, kati na assemblée na biso, chano muso ngambene bantu batuta bikashito. nalingi tena lobaka lisusu betela Yesu Muso maboko. kumuna disanga dia mukalenga wa batuta nga ya. Nalingi na mona mbo baza na esengo mokonza bango, babeta bango moko. Gloire au Seigneur Jésus. Amen. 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 La joie dit Alléluia. Esengo elakisi Alléluia. La joie dit gloire à Dieu. Esengo lobi kembo na yao. En battant les mains. Tango zo beta maboko. La joie dit Esengo elakisi danser par le Saint-Esprit. kobi na makasi. Badibaja. Bo Badile bazobina disang. baza na esengo. Chirichi bajijo nchi. Nini yango ezobinisa bango? Owe udu de denier. Yo ozo tiola bango. Quand vous dédaignez, vous faites. Là, Vous nous autres, là. dites attirer moulaou. Yo ozo mibengela bilakeli.
Si tu ne sais pas danser, Soko yebi kobina te. mais la danse, ce n'est pas, il n'y a pas une formule pour la danse. Ça la chorégraphie moko baloba bobina kezate. La danse, c'est un mouvement du corps. Kobina eza koningisa nzoto. Odini chakubuje kumpala kwa zambi. Yo ningana liboso na Nzambe. Amen. Amen. Oui, il y a Ah. ceux qui disent que nous avons les savants qui disent plus vous criez, plus vous êtes superficiel. Bon, mingi bozo ganga boza likolo likolo. Plus vous êtes calme, plus vous êtes mûr. Tango oza calme, c'est que oza moto abwanya. Comprenez un peu cela. Ah. Ce sont les savants qui disent ça. Ah, bayebi Il y a makambo les savants parmi nous qui disent ba savant kati na biso je ne balobaka peux pas bongo. crier. Ndenge oza na charisme nga na kobeta mulolo te bapetio na baobeta Mais il y a ceux qui sont calmes, qui sont morts, ebele bakufi papa qui sont des cadavres. baza bibembe. Ah, bakoma Amen. beta mulolo yo. Est-ce que- Somo lo banana beta mulolo. Ke bana yo. Tetuba ya mungita. Tetuba ya mungita. Soki toke cimetière. Yaki nkita yaki ntambo. Soki toke na cimetière ya Kitambo. Nusanga na bantu batuta bikashi. Okokuta bato babeta maboko kuna. Mudi chingai. Kuna kimia ezali. Hein? Kimia ezali. Ah, chez nous, on n'adore pas comme ça. Ça, c'est votre genre d'adorer. Epa na biso tonguma melaka boye te. Mais il n'y a qu'une seule façon d'adorer. Lolenge ezaka moko. Il n'y a qu'une seule manière d'adorer Dieu. Lolenge moko kaka kokumba na Nzambe ezali. Lubile welanga yeba. Alléluia. Yo moko zoganga alléluia. Lubilanga yeba welanu. Gloire à Dieu. Yo moko lobi gloire à Dieu. Bira shoto tanga yeba. Amen. Beti maboko lobi amen. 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 Oui. Yo. Il y a des églises qui se disent églises, mais ce sont des mausolées. Ezali ne beklese ezomibenga beklese akasi eze esika bakunda batu. Des mausolées. Esika bibembe ezali. Dans des mausolées, il n'y a pas de bruit. Hein. Kuna na mozole batu balobaka te. Il y a un peu de calme. Kuna kimia nde ezali. Vous dites, oh, chez nous, on n'adore pas comme ça. Biso tonguma melaka boye. Non. Et mes frères et sœurs, vous savez ce qui se passe quand vous criez pour le roi. Boyebi tango yo betaka mololo wana. Eloko nini esalemaka? Je vous dis ceci. Dans le Quand Bible. vous avez un problème, Tango za na likambo moko dio. quand vous avez quelque chose, un problème, un mal qui ne va pas, Tango za na kati ya lisuma na likambo moko boye zo. quand vous êtes attaqué par Satan, Tango Satana ye kobundisa yo. ne riez pas. Koseka te. C'est qui toi? Koseka te. Amen. Amen. Kusegina. Koseka te na lobi. Levez-vous. Telema. Elle l'oublie. Ganga. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Jambo na yo. Que le Seigneur soit loué. Kolo zolokum. Et qu'est-ce qui se passe quand vous criez de cette manière? Nini yango esalemaka soko gangi Vous boye. savez ce qui se passe? Boyebi tina nini Je ezosalema. veux vous le dire tout de suite et vous allez vous en jouir. Nako yesa bino yango kala mingi te bokoyoka. Alléluia. Tango yo koganga alléluia. Gloire à Dieu. Kembo na ya. Loué soit le Seigneur. Yes azolokumu. Autour de vous, Zinga zinga na yo. Molimo santu azosopa nguya na ye. Apanze yango. le Saint-Esprit répand sa puissance. Molimo santu azosopa nguya na ye. Et il y a aussi des gens qui sont autour de vous. Eza pe na bato baza zinga zinga na yo. Permettez-moi le terme. Ah, limbisanga na loba. Ils auront la chair de poule et les cheveux hérissés. Bakoyoka neti nzoto ekoti bango malili. À cause de la puissance du Saint-Esprit qui est répandue. Tina yangu ya molimo santu esopani esikana. Donc quand vous dites Alléluia, Soko lobi alléluia. ça veut dire, vous dites en réalité que Elobi ete olingo loba ete Jésus est vainqueur. Yesu aza molongi. Satan est vaincu. Satana alongami. Alléluia. Amen. Satan est vaincu. Satana balongi. Les démons sont vaincus. Ba démon balongami. L'enfer est vaincu. Yo likambo ona balongi yango. Jésus est
sauveur. Yesu aza mobikisi. Il est mon maître. Aza mokonzi na ngai. Tout ce que Satan peut faire, Nyonso Satana kosala. il ne peut rien le faire contre moi. Akosala eloko te epai na ngai. Nous allons voir, hein? Toyokani ya. C'est ça ce que nous disons quand nous crions. Oyo tolobaka te tobangaka ngwana. Lubila lwa bukalenga. Balobi mongongo mokonzi. Mukalenga badi bomwele lubila. Mokonzi bagangelaka ye. Qui est votre roi? Mokonzi nonani. Qui est votre seigneur? Mobikisi Qui est votre rédempteur? mosikoli nonani. Il est vivant. Aza na bomba. Il n'est pas mort. Akufa te. Il est parmi nous. Aza kati na biso. Comment peut-il vous apprécier? Ndenge nini C'est seulement nakosepelaka yo. quand vous criez pour lui. Kaka tango osepelaka. Et souvent c'est moi qui dis Alléluia. Tango okoloba Alléluia. Est-ce qu'il y a encore quelqu'un d'autre qui dit Alléluia parmi vous? Eza na moto mosusu akoloba Alléluia kati na bino. Hein? Lubila lo chingani lo bukaleng. Wana mongongo ya bokonzi. Muchuko sudi mwambene Yesu muchumunyi. Koloba ete na mukuse Yesu aza molongi. Ngena mumana kuchumuna. Lifelo si balongi yango. Satana muchumuna. Satana balongi ye. Nous sommes plus que vainqueurs. Toleki balongi. Voilà là où dit Zambi wambene. Badibelu lubilo lo bukalenga. Tala soki bagangi koganga ya bokonzi. En français ils disent son roi est l'objet de son allégresse, est l'objet de sa joie. Na lopoto balobi ete mokonzi na ye aza moboko yesengo na ye. Il ne parle pas de la joie d'un singe. Azolobela esengo ya ba. Il ne parle pas de la joie d'un pleurnichard. Bazoloba esengo ya moto azolela Il lela ne te. parle pas de la joie d'un fou. Azokolobela esengo ya moto aliboma te. Il parle de la joie du roi. Azokolobela esengo ya mokonzi. Son roi est l'objet de sa joie. Mokonzi na yende moboko esengo na ye. Disanga dietu mukalenga Yesu. Esengo na biso eza mokonzi. Luhandu letu habuloba mukalenga Yesu. Lobiko na biso ya mokonzi. Babo mokutu diamba tuhangila kwa mukalenga Yesu. Banguna na biso Babo mokutu lawamba tuhangila kwa mukalenga Yesu. Bazangi kolia. Yesu wakutuchila bikashi. Yesu aza kobetela. Yesu wakwela kankundulila. Yesu wakushila maja. Vous devez crier pour lui. Voilà la prédication de Balaam. Amen. Amen. Vous me comprenez mes frères? Oyoki yango eh? Et quand vous ne criez pas, Soko boy kobeta mololo. moi je vous ai donné cet ordre pour cette fois que quand vous avez un problème, quand tout va mal, quand vous êtes attaqué par Satan, Soki Satana ye kobundisa yo zana likambo moko boye. kubunga minash. Kovanda mawate. Alléluia. Amen. Kubunga mito, Kovanda mawate. kusekito, Koseka pete. juka, Telema. enzechi, Ganga. enzechi, Alléluia. ela mouvoto. Amen. Awa binango, odi mwambile Satan odi shima, Olobi na Satana tokosi. odi mwene di shima. Oza mtoluku. Yesu muchumunyi. Yesu aza mololo. Umudi Yesu muchumunyi. Yesu aza mololo. Mara ndi mugortejo wa Yesu. Yesu bidi bijika mudina da Yesu Kristo. Nyonso ezosila na kombo na Yesu. Amen. Amen. Voilà, ça c'est la toute première chose dans cette prophétie de Balaam. Wana eza likambo liboso na kati ya prophétie ya Balaam. Le point 2 Ya mibale. dans cette prophétie, Kati na prophétie oyo. c'est ce que Dieu peut faire. Oyo nzamba kosala. C'est que Dieu peut faire. Oyo nzamba koki kosala. Qu'est-ce qu'il a fait? Il les a fait sortir de l'Égypte. Asali nini? Abimisi bango na mokili Egypte. Amen. Amen. Waba hatode muchenganyi mu Égypte. Abimisi bango na Egypte. Vous comprenez, quand on parle de l'Égypte, ce n'est pas ces pays d'Égypte que nous avons ici en Afrique du Nord. Ezali Egypte, soki tolobeli Egypte eza oyo likolo ya Afrika te. Spirituellement, c'est le monde. Na molimo ezali mokili. Bahabuloba. Mokili. Pharaon, c'est Satan, image ou Satan. Falo eza lilingi ya Satana. Tout hitoton mudiumu, c'était les démons. Bakapita ya mosala eza ba démon. Satan, vous vous mobilisez, il avait tout mis au point Satana asangisaki makasi nyonso pour que l'enfer pourrait faire tout contre l'enfant de Dieu. Pete lifelo esala nyonso pona ekwesa mwana na Nzambe. Pharaon wa hotudi tubalu twenda. Falo abisi balaka na ye. Uvuni bingoma.
azaki na minduki Ovoni Masalai, zaki na basoda Ovoni Tubalo. zaki na Israël n'avait rien, Israël azaki na eloko te seulement son Dieu. kaka nzambe na ye Zambia udinenda nyenene. nzambe oza na ye to te Waba hatudi malgré plan yonsu ya Satan. abimisi bango atako miango nyonso ya Malgré Satan. plan yonsu wa enfer. atako ndenge lifelo Yonsu ezwaki wa Satan mikano mulongo lola. nyonso satana abongisaki Contre les élus de Dieu. na mpo na akweyisa bana na Je nzambe vois kabine bolu bwanche bu bokwense kabito. ezalaki na likambo moko te Zambi sali. waba hatudi. nzambe abimisi bango Badi bamba ku di Bible ne. bible elobi ete Zambi wabu udini bukola bubo chenganyi. Bubo mboa. nzambe na bango aza na nguya lokola mpakasa Buffle. pakasa Parfois les autres n'ont jamais vu bukola abo. bato mosusu nanu bamona nguya wana te Buffle du mo kushifa ntambo. pakasa koboma ntambo. Voyez un peu le documentaire. Tala documentaire Buffle badi bamu kwata ku di ntambo na shita. Uyanu wenda wenda. bifle akokanga Yeye ntambo mubu di muka. soki baluki Tambo yaye lubilu. ntambo Yeye akokima mulondo muto mpa. akokenda betie mutu Tambo du gishinda. ntambo akwei Udu shifa. akoboma ye Udini bukola Buffle udini bukola babu. pakasa aza na makasi koleka Kisha udu tulama. bazokokanisa wa batelaka Udini biso bukola bubo anganyi bubo ambo. aza na nguya lokola pakasa Naku Satan malon so di mo kwensu bwebe we. Parce que Dieu subit Satan udini plan idi mulongo lola. satana aza na miango alengeli mpo na yo Satan udini œuvre ténébreuse. aza na misala na ya molili Satan udini œuvre infernale. satana aza na misala na ya mabe Satan mulongo lola œuvre infernale. abongisi miango ne ya mabe mpo na biso Il vole, azoyiba il tue azoboma et il détruit. mpe azoniefula Et il vous crible aussi. mpe akoya koyungula yo lisusu Plan yon swai. miango nyonso wana Udi zambi wetu do wambeni udu tu hatula mongo. epai ya nzambe na biso alobi ete akobimisa biso Udu tu kuna hatula mongo. akolongisa biso Il les a fait sortir de l'Égypte. abimisi bango na Ejipito Et il va vous faire aussi sortir des griffes de Satan. mpe akobimiso na manzaka ya satana Peu importe ezala ndenge nini qui vous êtes, ozala nani peu importe vos péchés, atako masumu na yo ndinga mbene zambe duko hatula mudi. alobi nzambe akobimisa yo lelo Orita bujano dube. ondimi to boyi Bari ba mubigele le Dieu tout puissant. babenge nzambe nguya El Shaddai. elshadai Problème ouais na shabule naka si tu viens ce matin avec ces problèmes, likambo ata ndenge nini ndinga mbene mudile da Yesu problème au amata hasho hatuka mwa mudile da Yesu alobi Kristo. likambo wana kwea na se obima kuna na kombo na yesu Amen. amen Ployons se dit moins pour vous détruire. plan nyonso mpo na kobebisa yo Il y a parmi vous ce matin kati na bino bato mosusu bazali ceux qui sont les cibles de Satan. bazali oyo satana talaka mbala moko aza na mposa sala bango Satan a mabe planifié, a même fixé le jour de votre mort. satana kutu abongisa mokolo oyo ebongi okufa Vous dites, Satan, mama nukulongolo to nditu dia lufulo abu. ebele kati na biso esi babongisela bango mokolo Et bakokufa avant l'assaut final, yambo bakoma na suka ya misala na bango il veut d'abord vous sommer sans pitié alingi nanu anyokola yo azolimbiswa ata moke au te tourment de l'enfer. na ndenge lifelo esalaka anyokolo ndenge nyonso Pourquoi? Parce que vous ne vivez pas pour Dieu. mpo na nini mpo ozobika mpo na Il y a nzambe ceux qui te arrivent à l'église mais ne vivent pas pour Dieu. eza na bato mosusu bayaka eglize kasi babikaka mpo na nzambe Et quand te ils sortent, ils font comme ils veulent. basalaka ndenge balingi Et Satan se met tout ce plan en œuvre, il met tout au point pour vous cribler. satana azosangisa makasi ne nyonso mpo ete ayungula yo mpo na ayungula yo anyokolo na lolenge nyonso kino ya komituna ngai nasambelaka to te lelo mpo na nguya nzambe aza na lokola makasa alobi lelo komibwaka na makolo na yesu nzambe abimisi yo na kati ya pasi wana Amen. amen Il y a même certaines jeunes que Satan s'attaque ce matin à eux. ezali na bilenge mosusu oyo satana azobundisa na ntongo lelo Je vais illustrer cela par un exemple. nakopesa mwa ndakisa moke Aluma, elenge mwana wa baluma, mwana mobali un jeune garçon, elenge mobali moko
Il haïssait tout le monde. abanda koyina batu nyonso. Mukine bantu, kukine to ni to de maman. Ayini kino papa na mama na ye. Il était un criminel hors pair. Azalaki moto ya uli koleka. Vous maluma bien mishindu de mishindu. Ando sala masumu ya ndenge nyonso. Plus que les ngulu ni to dunai. Koleka kutu bakuluna tozanango. Mais vous malo au. Kasi ando sala makambo wana. Ba mu kwa chuba mwe de mu prison. Bakangie batie na boloko. Adi ba inende mu prison. Tango bakene prison. Toto ende de maman de bayaye boku mu mwana. Tata na mama na ye bakene kotala. Yeye mu prison. Ye kati na boloko. Kayimu soni toto ende maman de ba mu mwana. Alingi kutu ata papa na mama na ye bakupusa na te. Batangel ha fenêtre au balai jambata. Si je sors, écoutez-moi. Soki batali na fenêtre à l'axi bango moni na ko. Attendez-moi. Oyeba. Il les haïssait. Ando ina bango. Mais Kasi grâce à Dieu, kembo na ya. tout du tombe ne te kala tu mo prison mo. Ndenge tolobaka ete tokende ka prison. Ba mo to de lumu limp. Ah to. Oui tabouche. Ba memele sango malamu ndimi. Adi oui tabouche. Tango ndimi. Masha yezo musukola. Makila na Yesu Yesu petoli. bwela monda mwa. Yesu akoti kati na ye. Muntu hete di sa. Moto azu esengo. Na kubana di bento bakafundu bobo ke kamutangela. Baboti na bakoma kobanga kokende kotala. Mais bon moi ko bouled pour l'amour maternel fraternel. Pona motema ya boboti. Adi ba shokono to ko mumwana. Bakei bakende kotala. Adi ba fikanu kuchibi. Tango bakomi ka na porte à prison. Songa lo mabomona. Elenge mobali wana moni bango. Ba ko beto shami moya mo. Abandi kosekisa bango. Mamwendo mwana. Maman de yanke wana nda osekisa. Ye kukebe kukuluka. Ye alinga kweya. Adi kukwatu kudi boku da bayenda. Aye ko simba mobali na ye. Qu'est-ce que je vois? Abi nazomona nini yango? Mututu les gens bata bobu tutu tawa. Yanke wana sala Ndio mwana wa sulubilu mutangira wana bobu. akimi mbango ye pana bango. Papa! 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 C'est mon anniversaire aujourd'hui. Ezali anniversaire na nga Attends lelo. du to. Mama na ya lobi te. Anniversaire au bukadi mu passé. Anniversaire no Et esele non papa. Habite Ça fait papa. maintenant 8 jours. Esali mikolo mwambe. Ça fait 8 jours. Esali mikolo mwambe. Le sang de Jésus m'a lavé. Makila na Yesu. J'ai reçu Jésus et je suis sauvé. Nai na bikisami. Alléluia. Amen. Enfer de Bukola Bwenda Bonso Lifelo nongo ya nango nyonso. ne l'ont pas arrêté. Etelemisi ete. Ne l'ont pas arrêté. Kangi ye lisusu te. Peu importe le problème que vous avez. Ezala ta ndenge ni likambo Peu za nango. importe votre difficulté. Atako kokoso za nango. Peu importe vos péchés. Atako masumu na yo na tongo lelo. Kwambela ulino Bukola Bakuko hatola monkano ya Satan Satan. nazo yebisa yo za na nguya bimiso na minyololo nyonso. Alléluia. Amen. Ngambine bana bako ce matin et ils sont attaqués par Satan. Na lobi bilenge mosusu na tongo lelo bakangami na Satana. Ils sont attaqués par Satan. Satana zo bundisa bango Les makasi. jeunes parce qu'ils sont turbulents. Bilenge po baza bato mobulu. Ils sont curieux, ils veulent palper le tout. Bato bilenge balingaka bamona nyonso basimba pe nyonso. Et la plupart ne vivent pas pour le Seigneur. Ebele babikaka pona mokonzi te. Et Satan trouve un cible propice. Satana kutu azo esika ya bien ya kobikela. Mais, Kasi hawi kale ni beledi bebe batendelela, soki baboti no basambelaka. sakedi la nzambe bo beledi. Pe sans âme merci makasi. Alléluia. Amen. Un exemple où on a mon nombile une fois, Exemple aussi na yebisa bino pe mokolo moko. une jeune fille de 14 ans. Elenge mwasi à 14 ans. Cet exemple m'a toujours frappé un peu. Ah, likambo wana betaka ngai penza makasi. Mais cette fille était brisée. Elenge wana Elle était dans le mal, dans l'alcool. azalaki na kati ya komela masanga pe kosala masumu nyonso. Elle vivait le vrai enfer. Abana kobika lifelo ya solo na Comme mokili. certaines filles le font aujourd'hui. Lokola bilenge basi ebele basala yango mikolo oyo. C'est-à-dire, ce jour-là, Mokolo wana Mouvilo Wabova Balongolola, un concert, kati na ville na bango ba star na bango mokili babongisaki muziki rock. ya rock. Rock, non? Un rock Vous chez les voulez encore Américains. installer le rock ici? Ah oui, on peut le jouer pour le Seigneur. Non, non, non. Mais, c'est la musique. Le rock. Rock wana. Rock, il s'agissait des origines très sales. Rock ezalaki miziki moko eutaki na bozoba makasi koleka. Des origines très sales. Eutaki pena na bosoto koleka. Qu'on nous puisse imaginer. Oyo tokokanisa te. Malume bien mishindu ni mishindu. Masumu ya ndenge nyonso. Bana baba carte de visite. Bana wana baba nako pesa bango carte de visite. Bakubwele hadi concert au Jika badiba ya mukulis. Soki ndule sili bake na simarido. Hadi uba ya momwa.
ntango bakokende kuna bakouple ne nyama bakei bakende kobima na banyama. yeye uvoa bunenda mulunda wende wa 19 toi tu ne peux pas rester non moi je veux y aller moninga ne alobi na tikala yo kokende ta binga pe na kokende alibu ba yeba boela ntango bake bakoti. il y avait une femme de plus de 50 d'années ezalaki na mwasi moko oyo elekisaki mbula tuku mitano qui faisait passer les filles qui étaient admises pour entrer. yende abana kokotisa oyo ebongaki akota Adiba les carte alakisi carte et Ohita oyo aleki à son tour. na tango na ye Cette femme dit toi tu ne passes pas. mwasi oyo nalobi na ye yo koleka te Yene non dini carte. abi naza na baji na ngai baji na ngai yango oyo ozoboya po ani Dini carte de visite. naza na carte de visite Yene non toi tu ne passes pas. abi yo okoleka te Parce que tu es chrétienne. pete oza Et mokristu moi je ne suis pas chrétienne. abi ngai nasambelaka te Ndinga ambani baledi beba ba chrétien. nalobi baboti no baza bakristu Odumuva. oyoki. Je vous ai dit ce jour-là, mes sœurs, que la plus grande arme que vous avez, ce n'est pas de vous tenir devant le miroir pour vous rendre la plus jolie, non. bamama nalobaki na bino munduki monene bosimbi eza kotelema libuso kitalatala osala bote te. Soyez toujours au genou. Tango nyonso mabolongo ekoma mwindu Telabana kudina na kudina. tanga kombo ya mwana nyonso na kombo na ye Toni hadi mwana ohotoka mumale mumfuanga mumalu mabionso. kino mwana no kobima na masumu nyonso oyo asalaka Badi bambele nsonga kajine. balobi na elenge mwasi Toi tu ne boye passes pas. yo koleka te Enu boaching. abi mpo na nini Barudi chrétien. mpe toza mokristu Havo bantu bonso bavukumpala kweba. Bahita. bo bazalaki liboso no ntango balekaki Moi je suis sorcière. ngai naza ndoki Moi tout le monde mbo kujamba ne jidi sorcière c'est ngoro bugon. awa mpo moto amiloba ete naza ndoki eza pasi Moi Egypte bele di ben mu ho hotukai. na egypte balobi bandoki boya Ba hatuk. Bamu mwele di be jidi buloju mu chitende loi no lombela nzam. soki nalobi na eglise awa bandoki boya tosambela bino bokoya Mo kujuga. bokotelema Oh bro lo kumanyi ne njeno buloju. bakoya koloba nga na Mais cette femme du amene. Moi je suis sorcière. mwasi oyo alobi na ye nga na ndoki Ha hichi bonso bavukumpala kweba. ntango bato nyonso bazalaki liboso na babimi Je n'ai rien vu. baleki na moni eloko Kadi te how do we ufika? ntango yo okomeli ngai Quand toi tu es arrivé, ntango yo okomi liboso na ngai j'ai vu les anges qui vous entourent. namoni baangelu oyo bazingi yo Alléluia. amen Nashe Satan mwenza malwenda mishindo de mishindo. ata satana asali makambo ne ya mabe Nashe nyonso malo modele kai. ata makambo ndenge nini Bukola bwendo bonso kabweno makuhita bukola bwa zambi. guyane nyonso ekoleka Zambi zambe du tulamani bangelo. po ete nzambe abateli biso na Awa hatuka ni bangelo mudina da yes. ntango yo kobimabima na Awa la bangelo basa kitujili chukunyongoloka. ntango yo kolala Awa ya mujisalu bakukwachela mudimu batwala bakilia. ntango yo kokende Bangelo soit les esprits au service de ceux qui doivent hériter la vie éternelle. te bazali bana mosala balingi basangola mpo ya siko Donc Dieu nous protège toujours. nzambe abatelaka biso mikolo nyonso Vous devez être sûr de vous-même que Zambudum patron. J'ai dit, si vous venez à Dieu, soko oyepa na nzambe vous dites à Jésus que Seigneur, je viens à toi. loba na mokonzi ete mokonzi na ye epa na yo Zambudum ezechi. nzambe akoloba nini Vous, quand vous arrivez à Jésus, ntango ekomi epa na yesu vous passez directement des ténèbres à la lumière. olongwe na molili okoti na moi Vous passez de mensonges à la vérité. okomi moto ya bosolo Vous passez olongwe de l'esclavage à la liberté. na boumbu okomi nsomi Vous passez de la maladie à la bonne santé. okolongwa na maladi okomi moto ya Vous nzoto passez de la pauvreté à la richesse. olongwe na bobola akomi Et mozwi vous passez de l'empire de Satan vers l'empire de Dieu. okolongwa na bokonzi Voilà ya ce Satana que okoti quand na vous Nzambe. dites oui au Seigneur, ntango okoloba iyo na mokonzi hadi wambe ni nzambi ngikwita bougie. soki olobi ete na Mudu ndimeli yo mwita Nzambe, bougie mo. ndenge ondimeli boye C'est-à-dire que d'imaginer kokanisa te ete wewe yo badima kukwesela bwalo kulichinto na shichu. bakosala yo mabe te Na showe mwikala mu menu angando. ata oza na kati ya monoko ya ngando Kola buli nabu nzambi wani nzambi duko hotola mu menu. kuya nzambe na nga asala yango akofongola monoko ya ngando obimi Na shebamba de bagadi bakusaye balamba lesu heko. atako basi bakati yo Mudi ndebu lesu njilu tonkoga udu hatoka mu lesu njilu da Yesu.
Dieu est très puissant. Seulement, veuillez vivre pour lui. Vivre pour lui, c'est obéir à sa parole. Tenez la foi. Toujours. Amen. Amen. Maintenant, je fais passer ça. Les choses sont mieux quand même. Et cela va encore beaucoup mieux. Que dit la Bible? La Bible dit l'enchantement ne peut rien contre Jacob. Et la divination contre Israël. Alléluia. Amen. Satan a de plans. On dit nous plan. On dit enchantement. Enchantement, c'est boulogie. Kindoki. Toba kisi. Boulogie. Kindoki. Manga. Kisi. Majimbu. Soloka. Binto bibions. Makambo nyonso wana mabe. Pour vous détruire. Ebongisami po bakweisa yo. Pour détruire les élus de Dieu. Babebisa ba oyo nzamba pona. Kadi prophétie wabala modo wabane. Rien, ni la sorcellerie, ni l'enchantement, ni la divination, ni les fétiches ne peut rien contre vous. Prophétie abala mielobiete ezala kisi ezala soloka ezala nyonso ekosalo elokote. Badibi tabako bolo ba Yesu to. Wandi mi beta mololo pona Yesu. Non. Amen. Non, Seigneur. Amen. Je ne dis pas cela. Je voulais dire ceci. Badibi taba. Ba o bandimi. Bele lubi le bo mukale. Ba beta mololo pona boko. Baganga. Alléluia. Alléluia. Attendons-nous. Toyokana. Attendons-nous. Toyokana. Lubi le mukaleng le bish. Koganga mokonzi ezali alléluia. Badibi tab ela lubi le bo mukaleng. Alléluia. Badibi baganga pona mokonzi alléluia. Zambia nous vous dit je l'ai dit sanka. Zamba fule sela bino esengo. Hawa du lubi la vo. Nengo gangi wana. Nous yo sumi ko seka. Milolo no sekata. Neutralisé par la puissance du Saint-Esprit. Quand on crie pour le Seigneur, le Saint-Esprit répand sa puissance. Mais ceux qui sont dans le royaume des ténèbres, ils sont neutralisés par cette puissance. Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur. Amen. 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 Satan pour nous détruire, mais il ne peut pas. Satana abongisi makambo ebele akwesa yo kasi ekibate. Ni muhongwen, ni manjumbwen, rien ne peut vous nuire. Ezala kindoki na ye, ezala bakisi na ye, eloko moko te ko sala mabe. Et que dit Jésus? Yesu alobini, voici je vous ai donné le pouvoir. Na pesi bino bokonzi. Daniel and the Dala na pesi bokonzi. À la nouvelle naissance, il vous donne le pouvoir. Apesi bokonzi. Le pouvoir et la puissance, bokonzi na nguya eza biloko mibale keseni. Puissance c'est physique. Nguya ezali ya nzoto. Pouvoir. Kasi bokonzi. Pouvoir ça veut dire autorité. Bokonzi ezali kozala likolo. Je pense, maman, le plus, si vous êtes ferme dans la foi jusqu'à un certain âge, ce qui au télémingbi na kondima kino kokolo komi neto mona ka moto abandi mais je dis si vous restez ferme dans votre foi, quand vous aurez 70 ou 75 ans, tango kozwa 70 75 ans, vous commencerez à marcher avec difficulté. Okobana kotambola na kokoso makolo ndi masute. Bani kotambola na passe sous le poids de l'âge. Ah ndenge bamvula ndeko tindo sala bongo. Tango bamvula zo mata. Ah okoyoka kilo na nzoto. Okoko sote boete. Oki makolo kilo. Okadi boku sote boku sambuka mwa. Po katso.
Vous m'ouvrez pour tout de n'importe quoi, tout le monde Kaleba. Ah, lokola mpaka tozane na mbujima ekaleba. Ya tambola. Mais il était, c'est celui qui faisait le programme, hein, Ye muto abanda ko sala la biso mais modération. sous le poids de l'âge. Bamvula ekomise kilo. Bidimu bidi bien, so bougie tout. Bamvula ekomisaka mutu kilo. Bidi ou du wendo ou nema. So tozokoma kilo. Kadi bwebo wendi ngamba na shibidimu bikumbana. Pona yo nalobi ata Oigala no bumos. ozala kaka pepele. Odu itabai. Ondimi. Amen. Amen. Bidimu na shibi bibanda. So Bamvula ata ekomi ebele ndenge nini. Na shibidimu bibanda modèle kai. Ata bamvula ekomi ebele ndenge nini. Ngamba no bukoro bwebo bwigala no bubomboa. Sala na nguya. Bwigala no bukoro bubanda mulindi da Yesu. Sala na nguya. Lokola mpakasa na kokola. Qu'est-ce que je disais, mes frères et sœurs? Je disais que selon la prédication, la prédiction d'Abal, Ndenge ala makanisaki. Muhongu, Abikindo Majimbo, Baso. Manga, Akisi. Chanda, Kindoki. Kabiane Bienzela, Yakobu, Boa. Ekosala Jacob mabete. Kabiane Bienze Israël. Ekosala Israël mabete. Israël le physique, hein, Israël anzoto. c'est notre expérience spirituelle en Jésus. Ezali botalisi ya bomo na biso kati na Yesu. Tout dit Israël au Munyuma. Biso tozali Israël ya molimo. Mutukane Israël au Mubidito. Moto aza Israël mpona nzoto Mutu te. di Israël au Yesu du monde mwenda. Aza Israël mpona Yesu aza kati na ye. Israël moyo wenu. Israël botela yo. Israel moyo wenu. Israël botela yo. Manya ni muhoga wenu kwezela buhalo. Manya ni manga kena kwezela buhalo. Wanga na shabo bubukututa. Mudu mulundu mga buhila lo mudu mubutuma buhila rayeho. Amen. Amen. Kuchinyito. Kobanga te. La tulu. Lala. Avant we kulala crier alléluia. Yambo olala lobalo. Crier gloire à Dieu. Kemona yo. Loué soit le Seigneur. Yesu azolo. Quand vous criez comme ça, Kokanga boye. les anges vous entourent. Banjelu bazingi yo. Amen. Amen. Naku satana ni plan yende yonso. Satana na miango ne Ni nyonso. manga yende wonso. Na bakisi ne nyonso. Kakwene chiri mwako kwensela bwa. Eloko moko te kosala mabe. Amen. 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 Oyoki to yoki te. Ikala malumo kukwatelelo, ce n'est pas boulogi. Soki makambo Dieu lelo eza kindoki te. Kim boulogi to? Eza kindoki te. Boulogi ne peut rien contre vous. Kindoki kosala eloko te. Manga ne peut rien contre vous. Alléluia. Eloko te. Chiri chikuka na shanchi. Nini ezo nyokola yo? Mulogi udukulo umunene ludi milweba. Ndoki ozo loka eza lolemo na yo. Moyi ne luf. Bomo ipeliwa. Moyi Bomo ne luf. ipeliwa. Bidiheng. Ezali na nguya ya lolemo. Malobo bimisaka. Amalo ambifi chiwome mufu. Makambo nakufa ta bakundanga na kinkole. Wakudichi. Olobi nini? Olobi nini? Ya nungwe. Ya boye. Nengushi ya nugunzu bwe. Nakotiko na ndako nyokolinga mingi. Remove. Mubali nini boye? Wa bumudi untonde sha. Lokolo ozo nyokola. Nengushi la twana tebe. Longolela tubana na yoyo. Ludi milweba. Lolemo na yo. Muntu jaja mamu machinga. Motokolia bambuma ya monokola ye. Soignez le langage. Tala, bongisa Contrôlez le langage. Bongisa elobeli. Bibi wamene ba hakale di bobu chabidi ba kakula myako ga yava mifiami. Tango molimo ke ba babota makisika ba lobaki Parlez selon les promesses de Dieu. ko loba landisa bilaka na Nzambe. Ndi mutu adi akalengela. Naza mutu alibaku malamu. Ndi mubanje. Ngana mozui. Na shelelu ndala hambelo. Atalelo na lali Mala libala. bazambira ngezele chishuma. Lobi nzaba kosala. Na shelelu ngendalo amagasa. Zambi na mpesha bitu malaba. Lobi nzaba kopesa na bilo. Buloji kabwena bukwenzela bwaluto. Oke kosalo eloko. Nibe diwita buji Yesu wako hatudi buloji bwakwenu kabwena bukumona kabidito. Ko dibeli Yesu babibiso na kindoka fanya. Wabwe di mpinde mumunya. Okoti na Mabe pole. ni mafi. Pambwa mamona. Wabwe di mumunya. Okoti na pole. Baloji kabwena mwakwenda mumunya. Munye ni midima. Kabwena biendela hamoto. Bando kibakota. Munye udute kwa mumidima. Kadi midima kaya ni utamba bukola to. Moye kopela. Meri di munye wabahabuloba. Yesu munya mudena. Bino bozali pola ba mokili Yesu ne moi monene. Amen. Amen. Va changer votre statut. Tala, Votre identité change. Quand vous croyez en Jésus, Tango nimeli Yesu. les statuts changent. Lolenge no kozala ezobongwana. Alléluia. Amen. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Motokati na Les Yesu choses anciennes, biloko akala. Masama Chota,
masama kubwana buhela bunkumba bidibiya naloswalwalwa mavyama lelo ndimwangataji mwakutuvujishile disanka bavoka bayibelelenu lelo mudire da yesu bavoka bayine bitu angatayi bitu mudire da yesu bavoka sama nondo hibwa kami alufu yikoseka anu mudire da yesu ele lubila lwabukeleng ele babidi kadi tota luka shilo wabukelenga kede salue kede salue bravo Seigneur, gloire au Dieu, loué soit le Seigneur, Yahweh, amen, amen. Bana betu mudu wenda mukole muchima. Pourquoi je vous dis nous on boula bana babana be. Et la caisse ariete okomema bana na yo. Boalundi mumany. Pena yebi Bulosh. Kindo Budi bugenga shabantu habula bo. Ndezo nyokola batu na mokili. Kabone mo bugwenzela bo. Eko sale le côté. Ne craignez pas. Kobanga te. Auya ya mumadilo. Tango ke matanga. Bo molonjo du mwakala ka mpula. Kala kindo ke. Udi ngona ka mpula. Nango moni Ki mulosh. Ne kindo. Kadi hadi we ubwela. Tango yoko kota. Udi projecteur wa 10,000 volts. Ozali projecteur à 10,000 volts. Udu kenta. Kamwe toka kaka na mwega to. Kamwa kinotone komona na. Ale jumo suba ya lubilu. Atonyo soba kopakata. Kingwe wa unyama bulojito, buloji budi bukunyema. Yoko kima kindo kima yo. Na watu niliba telesha. Bande kobo yokia. Niliba nguvo bipa. Gokinga mara. Ngambibish. Na lobini. Eza yote Odono hatulo mumweshe pitwa. Mumalu swa habuloba zambi mumano kono hatula mo. Na makamonyo swa mokili zambe. Hikala bolo kuchidi kwa kulelu banda kumpale kumkulombela zambi balowe buyahambele bolo loka. Soto zana nikabwezo tungisa uma taliboso na kubonde la pona yo. Lelu didi ndi mulo nadi ndako kuvujishile di sanka. Lelo na ina niloba mako na pambola yo. Na shaba gadi basuika bage bukushifa lelu mwabuvu basuika basanga na mutuvu. Adesi bakangaki balibaboma. Esika bakangaki bakuta. Polele. Merci mon fils, sois béni. Antonio. Yuma ni bivu mwishu mwa lubilange, mwishu mwa jibwa. Soko zalaki na sa mai na sa libanga. Na shabi ala mufleve lelu. Ata babwaki na Banjelu bahueka. Banjelu bakisha. Babwele mufleva. Bahatula mubashu mwa mudire na Yesu Kristo. Sinaena komo na Yesu. Kede soit loué. Zamba zaloku. Nous du Banzambi. Kozali ya Nzambe. Vous appartenez à Dieu. Kozali ya Nzambe. Zambi, wewe udubutumbi Banzambi habuloba. Yo, ozali nkembo na Nzambe na mokili. Criez toujours. Problème na nshumwa kakubunga mijito. Likambata moko devant somawa. Bien subidi jabulu weza mbo kukunyenga di sanka. Nyonso Satan asala ka ezali ya botolo esengo na yo. Sois béni. Pambwama. Sois béni. Pambwama. Bien subidi jabulu ubunga Bocha na kitone zawana. Oyo Satan asala ka ezali ubunga mito. Yo. Ndinga ambeni hadi bolu bukutondo ubunga udikwatu kuditama. Nalobiso likambo etu. Uwele lubila lo bugalenge. Koganga ya moko. Lubila lo bugalenge ludibish. Koganga mokonze. Alléluia. Et de soit loué. Zamba zaloko. Audu wela mulubila nanko. Koganga. Udu mu neutraliser puissance maléfique yonso idi ozanko. Okweishi nguya nyonso ya molili eza wana. Tudiba hetangana. Boyokani Tudiba hetangana biba. Boyokani malamu Tudiba nguvo biba. Boyokinga malamu. Voilà. Toujours mu verset 22. Kaka na 22, verset 22. Udu wambe. Alobi nini? Hein? Alobi nini? Lis un peu verset 22. Tangela biso. Nzela wana ya tukumi bale na misatu. Le même chapitre. Nous lisons le 22e verset. Oui. Dieu les a fait sortir d'Égypte. Il est pour eux comme la vigueur du buffle. D'accord. C'est ça le 22. C'est tout. 23. L'enchantement ne peut rien contre Jacob, Oui. ni la divination contre Israël. Oui. Autant marqué, il sera dit à Jacob et à Israël. D'accord. Quelle est l'œuvre de Dieu? D'accord. Ye moto abimisaki bango na Egypte. Nzamba azali mpo na bango makasi lokola oyo ya mpakasa. Bakisi na bikilakila moko te ekoki kosala Israël mabe.
D'accord. Na tango oyo ekoki bakoyebisa Israël makambo oyo Nzambe asalaka. D'accord. Nzambi wakabatula mu Egypt. Yeye udine bukola bunyama wambo. Bulelele. Kakwena mwena muhongo mungachi mwabana ba Yakobo. Ambedi kakwena muhongo duwenzele Yakobo bwalo. Kakwena muhongo duwenzele Yakobo bwalo. Kakwena chanda chirichenzele Yakobo bwalo. Kakwena chanda chirichenzele Yiselela bwalo. Kakwena buloshi budi wenzele Yiselela bwalo. Kindo kimoko te kosala Israël. Naenda bajilegelela mulina da Yesu. Tambola nzomi na kombo na Yesu. Uchinyu buloshi na shakagesi. Kobanga ndokide. Buloshi bukunyama wewe. Kindo kiekima yo. Igala bubo tumamwana ni buloshi kumbele kwepo ujini chako kunyama. Soki batini mwana moko na kindo kina ndaku no. Awila luku imumenye mwakutendelela. Soko ebi kobondela te. Ela mulubila lobukele. Yo ganga kaka. Alléluia. Alléluia. Amen. Kanwa hato. Kaka wate. Chez vous à la maison. Kino epana na ndaku. Avant de dormir utendelela to kushika. Usama. Alléluia. Soki obondele osisi kobondela avant olala. Mutu ni Yesu. Hadi mwamba. Kembo na Yesu. Dijime di kumbana. Wana mbala moko. Makambo sesi. Buloshi kabwena mwakubenzela. Ekosala bango mabete. Udibanteleje bipa. Oki malamu Kakwena chidi mwakukwenzela bo. Lekele kubunga matoma. Tika kuvanda maonde kuna ngai. Eloko moko te kosala mabe. Kele kubunga manashi. Tika kuvanda mawa. Tuyempinye kubolu buisatu budu musongo. Tokene na likambo misato litoloba. Udu wambene. Alobi boye. Peuple ou ujubu mukajuwa nyama wa ntambwa. Libota oyo bazalo kwa mwasi ya nkosi. Il s'élève comme une lionne. Ezotele maloko mwasi ya nkosi. Et il se dresse comme un lion. Azotele maloko la nkosi. Il ne s'arrêtera jamais jusqu'à ce qu'il ait bu ou mangé sa proie. Ye akope mate kino akolia oyo ye aluki akangi. Est-ce que vous comprenez cela? Boyoki malam. Que veut-il dire par ces paroles? Tala malobo elakisi nini? Je vais vous faire comprendre cela. Je vais vous en faire comprendre l'essence. Nazo limbo la popo yoka eloko ni balobi wana. Libamenya ntambo. Boyebi ntambwe. Hein? Nkosi boyebi. Udu wambeni wewa ujibu ntambwa. Abi yo oza lokola nkosi. Tambo mulala. Nkosi alali. Hein? Un lion allongé, hein? Ah, alali ya mitandi. Ntambo tu lale bichu. Lion alala kandengeni. Les pattes de derrière. Il est assis sur les pattes de derrière. Tala ye alali boye avandeli makolo asima boye. Et puis les pattes de devant. Liboso boye. Oui, oh lolono. Attendez ngo boye. Puis nous avons montagne. J'ai l'air d'un lion. Tala soko telinga malamu na elongi na ngeza lokwa lion. J'ai l'air d'un lion, n'est-ce pas? Elongi lokwa lion. Voilà un lion. Tala lion. Udu wambebish. Alobini. Udu nunkila nyama wendo okukwate habula. Azo nunkuta ayoki solo ya nyama linga kanga Si na vous n'avez mosika. jamais fait la chasse, Nano kenda tambo okila te. muhu ya wanyama de loin. Tambo ayoka ka solo ya nyama linga kanga na mosika. Udu Yako ja. wanu hot nyama utukungula ununkila muhu ya. Ye akoyoka solo wana nunkutia. Muhu ya wanyama okukwata. Tambo koko solo ya nyama wana Il linga distingue kanga. aussi hein. Udu muna akanga bulugeni no. Muhu ya ngwa bulugu. Ye tango koyoka ayoka alite. On va mboloko muhu ya ngwa tola. solo wana leza mboloko. Maintenant il va traquer sa proie. Pe akokende Udui akati nyama na ye. kanyama kuto ukachinchimika ni mudi ukakwata. Akobana kolanda nyama na kino akokanga ye. Est-ce que ntambu du mokulonda ntolo kumuhangilanya? Siko nkosa kolanda mboloko azangi Kibudi bamba ni kokanga ye. Te. Udui anufa jiuno mashi. Kino komela matila. Anufa jiu jo munyinyi wantola. Kino kolia mosuni ya Yugushishe mboloko. kuhingana kabidi kwekeshi. Kimudi weo. Wana na kozonga na sima eza lokola. Vous devez regarder à ce que vous voulez que Dieu fasse pour vous. Tala, yo tala liboso. Tala eloko nini olingaka Nzambe asalelo. Bako bedi balombe chitu ba homoyi. Ebele akosenga likambo boye abosani ya. Udu homoyi ku moi je kwangata. Ozo bosana na no zuite. Est-ce que okadi mwangatanya? Ozo zui. Hawi kale mulomba. Soko Ce sengi. que vous voulez que Dieu, ce que vous voulez de Dieu, vous devez rester vos regards fixés sur cette chose. Yo soko sengi na Nzambe loko moko
tikala miso no talika Na keloko wana. shakambo mubungama udianu kachwa tangele mwaba. Soki nkosi avandi kimia Tode hadi ulonda. kino akolanda Tode hadi ukwata. kino akokanga Ki hadi unwa. kino akomela makila Udomashi. ameli Ujo makila munyinyi. ale Ale musungi ushisha kuike. wana azongi apebe Wewe udini chakwanga tachidi mulomba. Tode hadi chumana kubianzali. kino kozwa eloko yo sengi na nza. Lansanto alléluia. Amen basan. Vous me comprenez? Oyokia Ne dis pas mon vomi pas. oyokinga malamu Je voulais dire nana loba boye quelque chose quand je parlais. Dibidi ni ngakula kadu feta âge mubandila. tango yo kokola Ngambine bujitu bwa bidimu budibo zebish. nalobi Budibu ko mimish. kilo ya bamvula ekobuko mukongo. Kadi Moïse avait 120 ans. Vous muko bamai. Moïse azaki na 120 Mubanda ans bumuna abanda kotambo amati ngomba boye Ndu wenda 120 ans ulaye yiselele ni mema ngai. azolaka Israeli na keria Nganu shidi yo shonye ya. natikali bino Mema Josué ngai. ngana ke Wasalo ndui. Avec Avec 120 ans. 120 ans Et vous avez combien? yo za na mvula combien 30. mwana moke 30 ans Mbanga michubuga yo. bambanga nyonso ebukani oyo masumu te Mbanga michubuga nichi. mbanga ebukani na nini Michumuka ne mfwanka. komela shimbo Michubuga ne mal. Uduro mutu mal kumosha kumba. Ukonyanga jamba. yo Mbanga hayebi komelaka konya. tembo tala mbanga ndeko matama etebi. Amen. Amen. Naku. Gibedi du feta. Biju mwabi. Tango kozwa bamvula 70. 70 75. 75 Voilà. Vous commencerez à marcher okobanda kotambola avec difficulté. ozotambola na kokoso Kadi ngambi ni bwebe. Vous faites difficulté. nalobi yo tambola bongo Jeunesse. Te. Bon, si vous êtes que des enfants. bino nyonso boza bana Nous faites bouche jeunesse à 75 ans. yo okokoma jeune na 75 ans Rudiba mouva. oyokinga C'est ngambi ni mulo kunu benesh. naye kopambola bino Ngambe mema haleluya ni wewe wamba haleluya. Alléluia. Dingambulolo. nazobandela Bueno nweno. mpo na bino Jusqu'à 75 ans. kino na 75 ans Nous diano bansonga lo. boza kaka bilenge Nous diano bansonga gachi. boza kaka bilenge basi. D'accord. Amen. Maintenant, how do banga kwenda kukobama? ntango okotambola Sous obukani les mokongo poids, avec difficulté sous les poids de l'âge. ntango okobanda kotambola na kokoso mpo na bambula ebele okomi nango Indio hadidia bulu kutangi. ntango ozabula kotala yo Que nous mona akomona une femme faible. mwasi alemba te Il ne voit pas un homme faible. akomona mobali moko alemba te Odu mona un lion. akomona nkosi Alléluia. Odu mona chi. akomona nkosi Odu mona chi ngai. komona nkosi Tambwa. mwana nkosi Udi mwana wa nzambe. ozali mwana na nzambe Udi ntambwa. ozali nkosi We udi ntambwa. oza nkosi Londa chuji naki gishinga kudi zambi tone hadi uchanga. landa oza nango pose epai na nzambe kino kozwa ngo Amen. amen Ne vous lâchez pas kolemba te jusqu'à ce que vous ayez saisi ce que vous avez demandé. kino yo kozwa eloko osenga na nzambe Baboul, pourquoi vous vous lâchez? ebele bolembi nzoto mpo wani Ba peuple ou di nyama ya ntambo. babi libota oyo bazili bankosi Tu di ntambo mi lumene ntambo mi gaji. tozali bankosi ya basi mpe ya mibali Ntambo mi gaji kutu fitu kwa ta nyama. tala kosi ya mwasi nde akangaka banyama ebele Mais comment vous vous lâchez avant même que vous ayez saisi la proie? tala yo wana okoma otika yambo ozwa oyo ezoluka Amen. Amen. Nous devons télécharger bien pas. boyoki nga Donc tu nous devons on voit. bandeko boyoki nga Nous devons prophétie à. boyoki profesi wana Prophétie ou wamba bishi. elobi nini Udi ngani. oza nani Udi mwana wa nzambe. ozali mwana na nzambe Yesu Kristo ntambo wa chisamba cha yote. yesu nkosi na yuda Wo udi ntambo wa chisamba cha Israeli. yo ozali nkosi ya libota Ntambo byo yeno ai. bankosi Londa inyama tone hanu junu kwata. tolanda banyama kino Ibele shade bano hadi di mweka kubyanza byeba. Bakuli na yo kino Ado hadu ambula bana ba mahasa mu maboko. kino komema Ado hadu ambula byuma mu maboko. kino kokoma Ado hadu wanga tanzu bumunene. kino kotonga Ingo kushisha kuikisha. Udi zambi kwikala butumbi. Kuni ijakalengele ni dibene shomodine da Yesu Kristo. Pamboli na kombo na Yesu. Amen. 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 Ce que vous devez maintenant faire, ce que les chrétiens doivent faire. Oyo mo Kristo ebongi asala. Je vais maintenant terminer bientôt. Hein? Nalinga sisa sikoyo. Tu vas me pécher à 9 heures. Moi, je pousse plus vite. Amen. Na kembangu mbangu kaka po.
ce que les saints devraient faire. oyo mokristo ebongi asala yayo kosala. Alléluia. Amen. Je suis presque à la conclusion. Hein? Ce Ce que vous devrez faire, les saints. D'abord, vous devez vivre pour Dieu. Et non pas vivre pour vous-même. La plupart vivent pour eux-mêmes et pour les autres. Vous vivez pour mon toit. Il faut vivre pour Dieu. À partir du moment où quand vous réalisez ce que Dieu peut faire, ezana mwango wa satana te kakwena buloshi ezana kindoki kakwena bwanga ezana kisi te budi mwakunyanga plan wa zambi budi nenda kwa bwadu kwa beto oyo abongiseli yo te. donc mpinge wewe mumeje bahadi musomba ha yo siko ndenge ovandi wana haju shadika chidi zambi mokwenza tango yo kososola mosala na nzambe na bomoi na yo. Quand je parlais, je ne fais que flairer la surface. Ah, tango na lobi je ne me suis pas approfondi. Na koti na bozindo te na likoli golo. Naku, quand vous réalisez ce que Dieu peut faire, et quand vous réalisez ce que Satan ne peut pas faire, Satan dit moi beaucoup d'ai. Satan a golia yo. Badi moi beaucoup de boulonger. Kindo ke golia yo. Badi moi beaucoup tout bongo ko wata boy. Kisi ekoki ko joyo tika kolala. Ko ko ele le chufufu bo ko chef bibi gomba nani. Soki basale yo makite bakoboma yo te esimate. Amen. Ah. Ayez dans votre conscience avec ces pensées. Maintenant quand vous réalisez cela, vous dites Ushala mwima na bunya mwantambwa. Okotelema lokola nkosi. Mutangila. Ozotala. Kuchiji mulomba zana. Na malombo na yo epana zana. Ce que vous voulez de Dieu. Yo oyo linginza basalelo. Udu mulomba udu tendeler comme vous priez là-bas. Udengo usambela kawa. Udu mulomba chini ko dezana. Yo osengi nini na veiller mardi? Olobaki nini? Hein? Mardi olobaki nini? Udu lomba, c'est comme si vous parlez dans l'air. Ozo senga, ezo lokola zo loba na mipepe. Biso to bondela keke côté. Est-ce que vous parlez côté ko luhingu? Awa liboso momoni signe eloko moko boye. Aigle. Udi image mute. Aigle to eloko moko boye. Awa to croix ezate. Mulu shiladi. Na tikali bino lo. Alo shala mudi. Tama bo tikala le. Lodi bayini banyi bulelele. Lelo banyi bulelele. Bulelele bulelele budishika. Peka pesa bino bonsomi. Bakwa bobadini mpingu yabo. Mais nous avons la parole. Biso tozana liloba. Kuchibangu dilu kuvodi. Ne bandeli lilobe zalaka. Di vone zambi. Lilobe zalaka nanza. Di vone zambi. Lilobe zalaka nza. Di kuvala mubidi. Be lati nzoto. Di kwanda muka muntu. Bongwani muntu Yesu Kristo. Moto Yesu Kristo. Mukalenga wetu. Bokonzi na biso. Mukalenga tutelela mbira ya disa. Kangeli liboso. Mukalenga munene. Bokonzi monene. Votre roi et votre choix. Alléluia. Amen. Ayez le regard fixé sur Jésus. Tala siki siki Yesu. Mutangila kabidi kuchintu chidi mumulomba bwa chidi chenzeka kwena ulekela umungila kuimoji kwanga tachito achito. Otali pe eloko yo senga na ye. Yo okolemba te soki na ino ozu eloko senga ki na ye te. Amen. Amen. Le diable vous attaque parfois. Bilenge na lobi na bino Satan zo bundisa bino makasi. Car que la plupart ne vivent pas pour Dieu. Ebele bazo bika pona nzambe te. Kadidi ka se diabedi pe fikala tatweba mamwe batendelela. Libaku no malamu soki papa na mama no basambela. Bakobimiso na minyololo nyonso wana. Amen. Amen. Kadi hadi mutangele kuchuji ulomba. Tango yoko tala na malombo na. Ngambeni kwena ulashe to. Na bi okotika te. Nous avons déclenché une série de prières. Nous devons prier, prière d'intercession. To bandi malombo moko be to bongisi awa. To bongela na muchu mawenda kumpala kwa nzambe. Esika moto azo sopa motema ne liboso na nzambe. Wewe ni nzambi bibidi. Yo na nzambe bino mbale. Nzambi wambe ni ulomba ni bakuha. Nzambe lobi senga bakopesa yo. Lukoko mona. Ukokole ne bakunzwe. Beta bakofongolelo. Muntu yosu du ulomba udu wangata. Boto nyonso akosenga kozwa. Wako lukako mona. Udokokola badi ba muzube. Wako beta bakofongolela yo. Ana na baju kwa kulomba. Nenu bosengi. Ulomba bwanu wangata. Bosenga bozwa. Wadisanga jenu dikumbana. Sengo na biso ekokisa. Wawo kwelo lubilo lobugalenga anuwe ne disaka.
Poganga loko mokonzi ka soko sepeli. Kadi bo kisanga di kumbana wangata. Poza la nesengo twa. Même anu beneshumudi demo. Nana pamboli bino. Nini tabadi beneshany. Bondimi li pamboli. Quand vous venez à Jésus, Soko yepa na Yesu. Boulogi, Indoki. Chanda, Soloka. Majimbu, Kisi. Akwani chichi kwenzela bolo. Ekosale lokote. Amen. Amen. Ndinga mbene meswebe ikala matangela bunyama wantambo kuchidulo mazambia. Miso na tala loko ankosi na epai eloko zo senga. Teleje chindu musokwam. Yoka ona nina loba. Un frère. Ndeko mobali. Vous êtes dit ça. Azui malade. Une cancrène. Vous savez ce que c'est cancrène? Non. Oh. Cancrène, Cancrène est nini? Ba médecin cancrène, baza. c'est-à-dire tissu ou un organe mumubiri ou banga kuji décomposé. Ezali lokola. Ba Ekengela kwa soto ezobeba. Mputa wa lubangu, hein? Babengi yango pota we kakate. Chito cha mubiri chichende chubwada kado mwikala numoyo. Eteni ya nzoto moko ezopola yo zana na bomo. Ça s'appelle cancrène. Babengi yango Donc cancrène. frère ou heta cancrène. Tango ne bwana zui Et cancrène. en même temps, wa jubwala jabi to abi machon sauve mikala intoxiqué. Mbala moko makila nyonso ebebaki. Machi abwedi lulengu. Ah, makila ekoti yauli. Vous savez que hadi chito chubwala badi microbe di hato lulengu mpinde lo tangala ke mu. Ngenge moko ekoti na kati ya makila wana. Kichidi chishwa bantu babu. Ndebo makaba tebele. Aku frère wuvu ndi mo kufu. Ndeko mobali ayoki liwa penza. Hadi ndi wo men mzambi wa. Abi nzambe na ngai. Avant wo même kufu. Avant na kufa. Ndi muita baba kufu. Na ndibiko kufa. Kadi avant même kufu. Kasi avant na kufa. Ndi ngulomba chintu cho. Na sengi eloko moko. Pesha njuma mwimba. Pesa nga molimo sana. Pesha chi? Pesa nga ni. Ki mwambe ni ngondo homputoto. Alobi na ebikisa ngai te. Ki mwambe ni ngondo gangrene to. Oh, bikisa nga cancrène te. Ndi ngulomba avant de mourir. Na sengi na yo yambo na kufa. J'aimerais Nalingi ngangata nyuma wanza. nazwa molimo santu na Nzambe. Zamini walombi chintu chimpe chitana. Nzambe alobi te osengi nga eloko kitoko Qui koleka. vous mona signe, qui vous mona walu na shabu. Amoni elembo moko te. Cancrène continue toujours à souffrir. Uvodu sama cancrène. Cancrène wana ebana kotungise kaka. Kadi mujulomba usakijela. Na kosenga zotonda. Un jour il a eu la vision. Mokolo moko amoni emoneleli. Je ne parle pas de songe. Nazolobe ya songe te. Voilà bon nous nous lota nous mona vision. Bino bokomona vision to Hein? bokolota. Jusqu'à 75 ans, vous avez des songes ou bien des visions? Kino na 75 ans oza na songe so vision. Il a eu la vision. Azui vision. Mon vision d'où mon enchaîne? A vision amoni nini? D'où mon wendo yeto usanga na chorale. A kei akuti chorale azokende. Akuti chorale. Ou chef wa chorale mukalenga Yesu. Chorale wana wazalaki mokonzi ya chorale mokonzi Yesu. Yesu ne bâton d'or. Yesu azokomande ndenge bato ya classique basalaka. Utuma misamu. Azotinda Hadi bantu. ufika. Tango komi Uimana kuchibi. temi na porte. Oduka bechi. Batuni ozoluka ni. Ndinge bubo kuimbana ne musamu. Abite ngai pe na yemba. Kayumvo me ya musambu. Ayebi maloba ba Kayimu manya. ayebi nzembo te. Kayimu manchintu na shichu. Ayebi eloko moko te. Udu buela musala. Akoti na ndako wana. Kalengo mwambili imane heba. Alobi na ye yo pe te. Ubanga uimbana muvo bubimba. Abandi koyeba amiyoki ayebi Kalenga nzembo. yuvo to. Udu wimba musambu bimba musambu kukalengo bimbe shikutulo kutoto utabuluka uimbana musambu. Ayembi tango sutuki na pongi azoyemba kaka. Amen. Amen. Pinde udu ulomba mukalenga tena muvo bindi ngemba to. Asengi na mokonzi te na yoki maloba nazoyemba te. Nambile badi ba mu traduire. Yebisanga balimboleli. Les choristes comprenaient. Bayembi boyoka. Vous devez avoir l'inspiration quand même. Tala bozo inspiration. Ne soyez pas des copistes. Tala bozo ka banzembo bat mususu te. Hein? Soyez inspirés de Dieu. Nzambe ape son nzembo. On peut chanter le rock ici. Bokobeta rock awa. Mais vous êtes inspirés de qui? Par le rock. Nani inspiré na rock wana? Mais le garçon a été inspiré par Dieu. Kasi mwana mobali nzambe alakisi nzembo. Balimboleli nzembo. Traduire musambu yeyo munyuma. Tango balimboleli nzembo wana mbala moko bani koloba na minoko. Etamula wanyu. Azwe la kamolimo. Voilà, mputo kangrena bon sukaza bishaha. Kaji. Kangreni nyonso ekauki. Muntu jinu moyitoni lelo. Moto azala bo mokino lelo. Mutangile buchivo yimulomba. Atali
asengaki Est-ce que waleka di mujele bodu ngadi mfanya? atiki na nzela po akoma Toni kufa hanga chi. kino azwi Toni hawa no mashi. kino komela Toni matila hawa janyinyi. kino Ana okozwa haju ujanyinyi. kino kolia musu Ushala kuikisha. ndio premi Zambi anuzulu ile bibi. zama fongola bino Zambi bako anuzulu ile masanga. zama fongola la Ngo bifo byangata moyi. Tufakezo Ngokachi mo kweza kachikwenza kala mudine la Yesu Kristo. Amen. Amen. Si vous avez un problème ce matin, Sokozana likamona tongo lelo je dis que la porte est ouverte. ba fongole le porte Si vous voulez venir, sokolingoya la porte est ouverte pour toi. ba fongole le porte Tu as un problème, ozana likam tu te sens un peu emprisonné. ozana boloko moko boy Celui dont je parlais a la puissance de te délivrer de ces poids-là. oyo ngana yebisi ayo azana makasi ya Il est plus kokambola yo puissant. ya makasi koleka Muhita balojibo de bakuswika bukola. aleki bandoki oyo bakangi yo na makasi Muhito di mukuto di sama aleki bukola. moto oyo atie maladi na Muhito nzoto na di yo kulo bukola. aleki ndoko Muhita lokaka yo nshenge di mikuswika bukola. aleki basinga oyo ekangi yo na Il nguya est tout puissant. nzamba nguya nyonso El Shaddai. El Shaddai El Elion. El Elyon Zambi wa bukola bon. nzamba nguya nyonso Udika yimo kuhangila bwa. bakoki kozangela likambo Zambi te uhandila mbuo mukunza. nzambe Akuhangila njela lelo. apasolelo nzela Zambi lelo wakahanda njela muchihela. nzambe apasola nzela na Wakula lisoba. mai muchihela anu hatwila mai mwabubuka yimo kuhatuka. abimisa mai na Divo byuma biheta moyo mulino da okaki Yesu. ezwa bomoi na kombo na yesu Il vous adresse maintenant. La sikoyo porte. azoyebisa likambo Il vous adresse. azoyebisa Il yo vous adresse l'invitation de venir, d'entrer. nalobi La porte est là ouverte. bafongolelo ekuke Wela mpindeu. kota Nkulombela zambi. nabondela mpo na yo Wikale ni ditalala. ozala na kimi Oyo musungi di bwa. okende obikisama Yesu nankumvadi. Dimbi kila kudi. Mashi ebe nantokeshe. Wewe wakamfia. Dia kudi. Dingi ya lelo. Tokeshe muchima. Nema shia Yesu. Nora mutekete. Umbo le shameme. Uji bijami biadu. Ide bomo chima.